Chetin Gola, Jésus de nuance, le Prada. Nga na beta bango toujours. Babi rien à dire. Babi na minute oyo nde tozoloba boye. Babi donc soki abengama nkombo ya Jésus de nuance parce que aza Jésus de nuance. Ferre Gola, papa Hervé. Donc soki obengama Jésus de nuance, oza Jésus de nuance. Donc babi na minute oyo donc Bercy mwana azongi na palais. Esika Ferre Gola, Chetin Gola, Jésus de nuance. Président. Babi na minute oyo Bercy mwana déjà azongi na palais chez ye. Donc mokili eza ya kobeba, po toza ya koyinda, kisasa eza ya koyinda. Bercy mwana déjà na kati ya ndako, donc areconnaître nazalaka na Jésus moko boye, po atali atala bi te Jésus de nuance de près de konga ye vraiment azobeba. Bakomi kozonga moko moko, babi bana babungaki nzela, bakomi sikoyo bamoni mpe a minerval efuta masusu te, e tokende ba papa. Donc balobi Jésus de nuance, papa Hervé, Ferre Gola. Donc Bercy mwana na minute oyo na kati orchestre, donc na maboko ya ye moko Ferre Gola, Jésus de nuance, ya dada ebera le poste des amunda, mpo nga na bana na poto me deya telefone euti lisasa deja ebengi. Donc Chantal Gola na minute oyo, donc Bercy mwana na kati vraiment na maboko ya Jésus de nuance, babengaka Chetan Gola, papa Hervé le Prada. Donc bravo, bravo Bercy mwana, ozongi na palais na gishinga père. Donc ye dada bera le prince Zamunda. Donc publicité ezalaka oyo ezalaki Chantal Bola yaki na message na ndenge ya butu to ya minuit, mais tellement eza mosala na nga nasalaka naye kopanza, donc napanzi teke. Donc maolos masa na ngai mbela meolos. Donc babi na minute oyo Bercy mwana na kati ya palais, donc bali bazoya moko moko, moko moko, moko moko. Papa pete yango aza Jésus de nuance, asali nini? Ayambi bango mokonzi sho eza te. Donc babi public moto ejuge sikoyo ya dada bela le prince Zamunda. Donc babi show ya show, Thierry Gola, papa Soraya, babi show Bercy mwana na kati ya maboko ya papa Hervé. Donc rien à dire, nalelala mpo nalalaki, coup de fil ebengami na bimi Bercy mwana kati ya palais. Donc suivre, donc match ya kitokos kitokos. Nadine Babu, babi Bercy mwana koti, tobosani te Nanouche aussi. Bercy mwana azongi na palais, donc pas Jésus de nuance. Donc Jésus de nuance azalaka moko apart Nzambe ya likolo na Ferre Gola. Merci, à suivre, bisous.